Naboyi nakufa na masumu, nasengi se na tubela niongo na defa na mokili, nakofuta se na mokili. Naboyi bana na nga banyokoma na babenga nasala. Mwali 87%, yo ebobolo ozwi 50, tour oyo okotanga na internat. Mwali noko na bango azala secretaire ya ekole, yango babakiseli ye ba point. Biso totangi na ba difficultes, mais nazalaki kozwa ba 104%. Biso mpo na biso ezala numéro 47, epa mama ave 64, ebo esanga finga mpo na biso zoba. Yo zela, lelo Aisha kolamba te. Ee te koko, tour oyo nasala effort, nazwa 51. Yo baloka yo, tour oyo mbongo eza te, okotangela kaka ba uniforme ya kala. Uniforme na ngai toboka, nasali peka. Aisha akotonga. Sapato na ngai efungama na talon, en plus kota mosapa monene toboka. Engbongolo azalaka cordonnier, akotonga. Ata mpe ba cahier okozongela kaka ya kala. Ee koko, ba cahier nyonso nakomela. Etonda te, kata ba feuille oyo okomela. Tozangi nde maloba, kasi totondi ba souvenir. Tolali te butu mobima, nakanisaki sekanda nazalaki na kamwa. Je nazoluka nga abengisa 31 na portail ya noir. Tuna nao na porte wana ya rouge. Je oza mayele to balobi portail ya noir, yo ozotinda nga na rouge. Ebosi bachanza peinture na butu, yo oyebi. Ayayayayaya. Bato kuta mayele batiaka mpo nzili na sele, ebonga nde afinganga zoba to bachanzaka couleur ya porte ye azalaka. Papa koka.